kota na porte ya biso yango atosengi aloba na mboka na bino. Bon, enveloppe ebana na 150 komata elasaka ndenge olingeli mwasi na valeur nini opesaka mwasi na na 15 kaze. Oui, na 15 kaze. Ça va? Toi d'accord. Carlos, tuna babuna bango baomela ozwela kwa masanga na congélateur. Moment tokomi baluka bino mo eloko lia ba servir bino mais avant tout ça makambo nyonso wana to sisa dia na makambo to solo lina po to sisa na biso muto mutapanzani po ngape na masala masala pona komo pe papa akulutu na tesa ba message tout ça. Merci Aya pour accorder une minute to solo. Pas de problème. L'homme propre. Bon, on a attaqué en 40 $. Mais là, tu as retrouvé la monnaie à 20 $. Naliba kiloko Maman. mais tout ça va juste à boiser qui va par la biso. Les assonités, Zaka Kalibala. Des monnaies en dollars. Maman. Mon âme a balle, mais oh, t'es pardon. Irresponsable, il y a des démarches échangées, mais. Tout ce que tu as qui n'a maman, vous m'attendez mon macamba. Démarche échangée, mais bon, on a poché ça. Et ça fait $. Ils sont bons. Fait $, c'est un petit bon. You mérite. Merci.
nyonso tobolobi bakaki tosali yango oyo mobali libala azobimisa bimisa obo amiso monsieur avocat pe merci Aya. Oh, biso toyaki nango yango ya jusqu'à présent non yeba te mbongo ya kokotela soit ya kofandela soit ya lisolo mbongo oyo topesi bino tosangisi makambo nyonso ya enveloppe ya kokotela mpe ya kobimela ndenge ya kosolela bongo na kolinga samedi tosala commune nini adi samedi na besoin tosala commune nde tosisa awa samedi tosala commune nde toyeba mosusu ndenge tokoevolue mbongo enveloppe ya kokotela kobimisa $20 ya commune ozilongo wapi Kata! On se continue de koloba. Comme non, le basico. Je vais permettre de l'équipe de $20. Vraiment. Hein? Bonne chose à l'esprit à Batoué. Massango a sombé les bino. Écoutez, vous $20. Yaya. Pour nous grouper ça, merci chance. Chance na $20. Comment elle change? non arrête Kanga. Kanga na waso pele masama keba. Kanga non sur la naïté. Uswani nini yaya? Uswani nini tuseme na kiki? Loko yaki akona susa omela. Alo bio mela. Bon, Yaya, Nambi Krabou. So meto bimate. Naebi. Abibo. Tobala nati. Na lobi mela na ngona peso la ponsi. C'est que ce robot nous fout à la terre, Guana. C'est vrai que c'est une histoire même que ma lèque n'a pas passé. Si tu as des Mikolo, le gars c'est un bien net de bossa immense. Nous tous ni bien tout faire là qui est mis sur le naïs on dit ça qui va la cala. Bah confie que nous avons bien été. Dans ma part il est bien ça là. La verre on a ça là qui n'aime tu sais qui peut arriver pour lui ça. Oui ngati na bi bouche non. Na sengo ba pardon pour na bossa na dia nyos. Na sepe la vraiment. Babuta na mtima mo na bossa na dika mfasi. Ezaka atende yo osalenga mabe ngapita sa ko mabe par rapport à ba maloba na biso ba geste. Donc il y a eu tout le Robert Ali solo. Ah, ça s'appelle la grave soutien donc Steve Massalanga. Ana CP na moya ya vraiment place maman ma place à camouflage. Les moments d'appel les présentable jour moi déjà mingo va se les discuter. Les joueurs dans toute bande la jeune bateau ya na ba ni banzela do bebisi réputation. Il est bimilio. Bonjour. Bonjour. La congolaise. Oh, Kala. Kama ngabunya ko lipangai. Namba ne kuzaske ba ko lipangai. Donc on va invisible. Kama no bengo no invisible fa oboluka ngate nini tena vanda rabu. Ce que vous voyez le babiso. Yo kende na so ça peut toyer ba répéter. Donc l'autre quand vous toi aussi pour tout monde hier. Vous voyagez tout. Nazana ngana voyage na kindi wena na ngakaka. Mais na munyo dinga. Na la problème makasi tumisanga. Oh. C'est la rame pas problème, il y a problème c'est pour. Mon problème est tant que tu vivre. Faut tout problème il a de biso kakati. Ira mbali na ye, ira mbali na kwa sa base. So pour mon agi toi ton abiso. Problème est ça na J3. Oh. J3 banda to kutana na yewana tisi bona mona biso. Oh. Oh. Bana expliquer que kine na zabu na zemi na ye.
Ah bon? Banda na ebisa jitro loko wana ti lelo. Donc na luke partout. Ata pa na biso ba oloba mingi. Ata bimo bosa na place na nganga mukolo boye, ngibala chenga zeni amuna na tesko na suka wapi. Papa biso zo tomboka na façon moko, abiloka mobala omuna na te na lukisika ovanda. Ngo moni na ye awa, ponga na place msusu okende te. Jitro alaxe ngabino. Nge ko bilamba na ngana yo vanda ka pona nda bali ko senti ngata tamuki. To elo osaliza te yo ngana eka ko mivandisa. Ah, si go même pas ni mon peso lekate. Eleka na ngote. Bon, na congolaise. Ils ont un problème aux gens pour se libérer. Mais je peux que fanda jitwa kindara. Mais ça qui n'a pas biso ba masa netu éviter. Parce que ko bomba yo boy na absence mbali na yo. Éviter les amours passe. Éviter river, éviter. C'est quoi ça moi ça amina bisoneta sans to chike boite. À cause non à quelques jours, si tu te trouves surtout ba nini en rose pour na ita au plateau chicken ndini. Akoma fazer tonde. Te yo comprendre nga terrible. Na lobi na façon que ndia za mwasi. Biso to abami bali na absence mbali na ye to fanda na ye. Pour bato mekana ko lukela onde solution mususu place ni to. Solution ni ko lukela ngai papa nga jito alaksenga andika na yibisi. Bulukela nga solution nga soit na vanda wa soit buluko so botsanga ponga na place okende te makona ngande nyati yawa ezonga na ngoli suti. Ça va comment les. Vous en avez ça quelques jours. Vraiment ça fondi na pour trouver chez toi, tout va nous résoudre des problèmes. Et si on ça va. Alors ingénieur Kibé c'est Mutoto. Bonne santé. Ah, ingénieur nagi na mutu mo befala bimsasha mo bina studio na wana. Studio nzama record. Na ki wana dokola na puta ki yote, laisse mo déplacer ki. Te tozongelo ko s'inquiéter non. Merci. Pour faire le rabat dans ma lame, bah commentaire bon d'autres à tous ceux qui voient. Merci. Au moins nous sommes comment que sa famille. Au banda comme sa famille au sein banda kala. Si ce qu'on continue dans mon toujours. Beaucoup me c'est là ko bazo ko bala mo ya mo. Ba bala mo sur na $20. C'est ça la morale. Et c'est beau comprendre d'éviter. Payez pour le bâti. Arafat biso ki toyebete. So toyebeke neza la butonga to accepter ta koyamba mbali wana. Likamutanga ya mutayeba. Selon ndenge bando fandela na mutu na bino so ki pe 500 giga bongo boyi badila ki ata fantiger. Que ma camarade ça écouter là aussi mbaté mais bien bon appuyer on tient suka Arafat ko imaginer te face 500 gigas sur la nanga amutu moko yo sala bêtise au téléphone nanga 500 gigas convaincre nanga merci nandimi zoba fais ton machin comment coller zoba yo dogi sonete ngani mnagi sonya makasi en fait sonya na nya faisait biso tuma kutu ba papa leki bazaki te obusu ba papa leki bazaki degré humiliation nayo te ngani tunagi na importance te ka papa leki faza po tu papa leki kazalaki anga pesa mbongo ya yo va ya te pesa ki $20 pour ya eza bongo yo ngana lo bayo finano mafoka nga machine en fait si quand on livre quoi donc merci yo si je comprends bien pour les lots nous sommes pour les 500 giga pas y balle le $20 ndenge yo zano ko tula to mo ba nous so mono ta eta balle na mbongo ko ki balle arrête tes bêtises Marcelo olinga te un jour ben mbali oyo lingaka ayo balle na $20 impossible. Quelle humiliation au 500 giga humilienga.
Avant de humilier nga leloté. Mais pourquoi continuer à humilier nga? Vous allez être pressé. Pressé? Oui. Regarde-moi bien. Mais c'est qui je suis. C'est que ça me voit au sakananga. Oh merde, folle que je suis moi. 500 gigotes comme moi. 500. 500. Eh, merci Makelele. Makelele. Il a refait ça n'a passé. Non qui sonne ni bosso na. Il y a qui a un petit coup kutana. Pardon moi. Au cas où il contre yo. OK, ngana mona liboso. Pour l'amour de Dieu. Malgré ma circonstance, je suis yelanga. Nazaka yo. Obakara wapi. Mokile monika famille au sacré des familles oyo. Pardonne-moi. Bali so iso ko bwa kilikolo ezo ngela ba yo moko. Donc la tigala lokola papa bi maman na bi. Nana tamo te o ba bino libanda. Sala mingi bongo. Po se corriger yo moko. Po un so ndo na mabe ndina ndo tele na makambo. Voir même ingénieur qui baisse mototo. Azaki d'accord na moté. Est-ce qu'on a rapporté beaucoup milliers de familles dans le niveau on a été. Mais il s'est commis déjà. Mais pour prendre conscience, à bien votre calé. Na IOP. Ah bientôt bon célibat les bisous et ferme ta bouche nous sommes en train aucun femme fati. On n'a eu bisa et c'est clair. Ben on tika pour les voir jamais. OK. Nous sommes aussi bisous. Soko ke conseil na ngai, mais nous surtout o ingeza rati. Tana sona modelo na modela sona botoyoki. Faut ina tika na ngakuto. Tina na bi na beke sona na Mundele. Na za te popé ça so bano ngoloba. Bonga sepe. Eh. Mundele, elo ma belle équipe place en ezati. Bon ba to se comprendre de te na ba. Elo ma bemo l'équipe place en ezati. Bon mili, boli. Vu qu'elle n'a pas refusé mbongo biso kende na. Comme là on a mbongo na yo. Na mbongo na yo. Je sais pas bien. Au moni babilo msusu nga kaso ko changer. Par rapport. C'est que ça na tout ni wa to fandi ngana yo na mundeli. Donc comme tout passé. Oui, parce que je veux clairement qu'il y a aux gens mbongo, tout mbongo ils sont insuffisants, mais to lukito kenda, to comme sukuna et comme sous ils na $40 et comme na $20 bit d'écart sur le toki. Et c'est ma sango juste mais les personnes. Ils ont monté mon toki na. Jamais soni baksama siko baksama. Na ebité ngani ya zabu, na ebité son zota idée que na bien ga Marcelo, na ebité ga ngani tout monde na ka. Pour na ebité que si je tika les pas na beaucoup na yangwana. Bon, ça va. Mutaki ne ko bala ezangai. So si vous avez beaucoup qui pété. Ça va. Et là, il y a un message. Merci de vous aider. Merci à l'équipe de Chalet. On est merci à vous, Zoba. Nous avons désolé, vous n'avez pas ni n'étendez à la quête. Benzema, n'a m'délé baboué qui bazana raison. Sonyo oxybison n'a dit mais écoutez que tu comprends na Zoba bon. Soba salion pas Benzema yo sepela te to pa na ngai. Ah bi boya Chalet. Yo pe ngoko takata Zoba na. Eh Zoba te na lo ba vérité. Faut ta mutu la place na ye. Nanga bilo moko moke. Eko yede bino. Mais ça moi sinama. Mage ba boyimbo wana. Mais na obunda lokwa mpopala. Na ozo merci to ozo conclusion elo na osala poto pusana na makambo libala mais bino botika na soni. Oh ils étaient très importants. Na intimité na religieux. Qui m'atamboka o. Jamais voilà ba idée na yo. Papa quoi. Yo za point na via ba. Oh monsieur banane. Po biso to kesu to ma banane. Bon ma famille na yo. Non e biso boya. Voici te mais ça retour là ti. Po message ebi qui est 500 giga. Yo ko ignorer mobile na boy. Mais 4 nem ta ebi on moi 1.3 soukana. Mais ba kesu ko zumbo ko bala ici ko famille sous OK. D'abord il pose appeler famille na attention mais ma Shamaushi Shamaushi Shamaushi.
c'est la place monte mon kimanga. Soit disant yona muninga no prophète. T'as bisiko kotisinga. Bisiko tiengai. O tiki famille na passe. O balaka ngai te. Mais o setaka ngai. Et ça na pouvoir monter. O ekokana Jenny. Nyonso naza supérieur na yango. Abdi boko landa nga bino mibale. Nakotika bino te. Oza motema mabe Abdi lobalaki nga te. Chamanchine! Mette Chamanchine! Aza na eloko te wa kosala. Jenny! Ah, yaka mon frère. Mais c'est un oyo le banati. Vous comprenez? Et moi je attends yo quand même. So yo kenga ma kamonyo ce comité. Nana qui na $20. Nga za plus ou moins $2500. Mutatika ba rero za ben na mdele. Nga na sinsi ben na mdele mbongo ba tuti ba ngona re. Mbongo elimwe. Luka za da rendez-vous na ko rata muti. Ça c'est sur la choix. Koko c'est la ben na batu makamu na mdela batu. Merci. C'est ça toi yebani. Toi yeba pas quoi? Na yebi yo bi on pa ya te palanga. Qu'est-ce qu'on a yebandi le lot 500. C'est un problème mariage tu ngena beto ma. Na obo ka na so ba maquillage ko beto lu. Ça sommes ta mabe. Et bon quand il s'en bien avant que aux anneaux na $20. Non ça na $20 ça va la monter na $20. Ça so zali na côté pour ça que on na yebi. Na na $2500 na CBC ba ko ma ndolo ba kinzonzi. Ça demi 500 ya wapi $20. Il s'en a tout ça dans programme na yo balo ça ko yo balo na $20. Mais si tu t'as sur to zali nga na otinga la combien ko travail, tu na ko faire mission boy ko dépenser mon na ngai. Mon nyo so personne de compte final à $20. Mais c'est tout babylon surtout là. Et musali on a yebelio. Oh yebite ngando ça na repona ndo kitsa avion. On ça na repona kitsa avion. Est-ce qu'on bon ngo de compte ngo e bungaki. Est-ce qu'elle t'a fait $1 na prochaine na on. To le bon ngo nga na simbisa ki ben. Ben lenga na simbisi to kiti na re. Muta tout ces bons il me 20 soit se retrouver na poche na ngandi. Tout le monde le roi de passer déjà oreille moi na baby ça programme até. O te ko changer terme dans le kuta. Ngo solo nanga inga na bomba mutakala na Oliver famille nanga. Jamais na voyer pas. To imilenga na bisa bande ko nanga. Impossible d'attendre commenter na voyer pas no bolu. Pourquoi tout ça ya malamu na vie nanga bande ko na bakanga monoko 5 ça toujours ka ya mabe pourquoi? Bon qu'il est 5 ans pour zonga 500 giga. Na 500 giga mo ya sala malamu pour entendre le contraire. Pourquoi ça mutama beti na niveau pourquoi? De na yebelio 500 giga. Merci na oyo salinga. Sur conclusion to journée. Na conclusion mo yazo na oté. Continuons ça va bêtise. Non, ça on est à raison. Tout ça on fait ceci. Il y a ça grand frère babenga manoko. Semaine aussi là. Auto kota na yeba ko régler la situation nyonso. Simba pareil au pesa on la son comme épreuve. Semaine aussi auto kota na sa makamna ceci. Épreuve ni ko pota ba oncle na buzuba te. Épreuve d'amour. Mais ça la ko pota na moi sur buzuba. Mais ba oncle. C'est l'eau non le ba po yo kamai. Non yo côté. Mais c'est na biboma. Na biboma. Soit dans soit 40 ans ndako nyonso na longo na voyager. Je m'en fous de ça. Ça on nyonso o monoko ko sala. Ça la nyonso o monoko. C'est yo ko na tension ambi. C'est que yo lingi. C'est que yo lingi. Na ebi so lingi okoma na na ebi nenge okoma na ba tension mo chaud. Mais Denis, non. Comme Comment on est là. Tout point. On est pas normal. Oui, ben. Ta. Obi ke mambo ça so jitro ya kutinga ngo simbanga ba sepela. Ya jitro ya kufuata banaka. Jitro ya kupata. Jitro kufuata mto boma yi. Hein? Yo mto boma jitro. Mais bana jitro kenda tilo to mona kisti sa kufa na ye. Mambo ça penza ribata yo ko so mobali na jitro. Akoti ya.
loba na munoko ko liberté sur ça na point non leki na ndako po bomba kana na zemine ko sa makambo sala na te na chitwa c'est mon loba na munoko oyo ti ovanda eza pona ngai OK est-ce que tu as besoin que vanda benga ni mo vanda zimu na ba charger na ne so clean simbalula zimu na ba charger na ben pardon na boitie non c'est nous faisons na boitie za mobali nous andi camarade mobali na yesimba ti est-ce pas de pana pana ngai OK azana tomo ti yo bien mon katanda ko apanga mto zesula yo bazate yo kubanga ti zimu on est mon on va pas soigner leur style de la c'est makambo jusqu'au J3 avec makambo J3 c'est J3 bazalero oyo banga J3 bien boy yo moni ya moyo bando ko accepter ya fanda ko sala babuzo ba boyina mwasa masa nao eza problème te na façon contribution vous êtes sur le bâtiment sur on peut on fait la publicité à Tony maman on le voyait là yo si pour TP ils ont remarqué le message qui a to soyez merci même moral de na benga ba maman na ba oncle baya koya na bango merci toi même moral na essera merci ti to pc $20 mbonga na simbise ben na mundele leto kitana re $2500 ba tout est bino mbongo elimwaki yoka mondeni yoka mno loba ba tout est bino la elimwaki 20 on a tkele na pochi yango na mona moyena nile rendez-vous za quitté na présenter ka 20 wana misama ki bon message qui a parlé par rapport bino bonisi makaka natali seke procédure bongo natali mathématique bongo on est pas d'accord boyo ngani yo so obo yango etalo na buzo ba no me ma vie na siko natali c'est réalité na seke no attente so ba yena mère to yo tika biloko to donc na ebisi to yo tika biloko les mêmes jours to seka commune pe pa ba na pas so déplacer yo limité kana buzo ba ko 500 auto sali buzoba après toi mi balé on dit na arafat na benga ba oncle na bango patata mwasi maman leki avandisi bango ba za 500 giga ADS mitu ba buzoba na toi mi koloke 500 siko linde comment no boy na makambo sala esimba tate tout on a été tout on fonctionne na kende te ata ne monte tout ça to me conseille le monde voilà c'était giga les états portés ça na ko ki jamais kotika yo pe osa makambo yo moko mais c'est que ba moi ba osa pas osala parce que ngapi na préparation o ifunga yo biki ngapi fona bala Marcelo so na za besoin na mona pe o yo za ngo pa liboso ndeko pesa ngapi makashi yo za pa mbali na kutana misi na ko comprendre que na ndingo le biki mbongo ba yiba biso na poche $20 mais pas non nyonso no ndima mais o eloko sana o to lobi asiko ezala ya suka pardon ezonga sauté parlons nous ben parla ina le baké je serai no miso salaki ezonga tako bi que juste no mamo ti bona kati makamu na yo libala ya suka ngolo ben ya suka ngelo banini pesa honorer moi na après après honorer o kinda kuna yo o sali fo na ya pesa miso nyonso mbongo ngo ya turo to kende ozana maboko combien oyo ko benga ba papa ba yo kanga na biso omoni sanga na tanga yo kanga na tanga parce que na tanga te ben na to fanda ka boye ben tanga na muta maele makasi avec il est très na graduate yo bosani na IEC osani masalekesi lekeni na IEC ça oui na graduate IEC na pen no ma fandi na bibo na pen pesa ka ngopete le ga pen ça les arts c'est bien même ça ka ndemo les arts ya souci na ngeza boyoka onga na lobby mais c'est toujours temps solo na vraiment to 26 moral na si ayoki natali se makambo komela biso a moi sa yoki na ba chalet faut kanga suka mesha yango na okena ngati wana buzuba soko ba mama ba yenga mona informer ba on betele bon histoire nyonso na fille na tia zolanda na ko ba zolanda nini yango ba basi bazama ile te vraiment depuis na yebo na mona na mbala mona ngande ninga na posa mbali te boss maybe diffita moto ya mwana maybe diffita mbala bazana yeba réalité de mabal non yeba ngonde alors siko na mona de na mona ka de pa batumsu siko fille na mesine ta ndeni
nga mona opesi conseil na ndenge na nga linga mbali mosusu yo te ezali likambo mo ezali kosala mpasi mama kodila na mpe ezali kopesa mpasi na ntima mpasi oyo ezali koyoka na nzoto na yo ezali lokola ngai mpe na memi yango na kumbi yango mpe na nati yango merveille soki mpe nazongi nsima natali ndenge yowutaka kisangani merveille okomi na kisasa mutu mibali misato ayambaki yo te na kisasa ezalaki kaka ngai mama milei oyo odingaka mingi na kati ya ntima na yo ezali bongo te merveille iloko nini oyo ngai nasali oyo ya mabe ozali kobombela ngai likambo ya monene boyi oyo ekoki mpe kopanza familia yadi merveille mpasi oyo ezali na kati ya ntima hey yebisanga mosolo yambo te likambo oyo ikuma boye ibandilaki ndenge nini merveille iloko ya nani yo idefaki oyo ufutaki nyongo wana te ngai moko nafuta iloko ya nani yo yibaki ukamataki merveille kubomba busolo te ata ngai moko mpe mama kulutu na yo nakufuta bongo mobali ya nani yo ukamataki oyo ubombi likambo na ntima ivwandi ukuma na likambo oyo ikumidi nango merveille kubombila ngai mobali ya bantu oyo ukamataki kubombila ngai te nazali mama kulutu na yo merveille kanisa ndenge tozalaki na yo hey. Sa motema pete ko na makambo boye bakanga su motema te omone tokomi nango te vraiment te yo moko nasu mobala mutu te bato mokende balinginga te mama nanga nyonga mutu te mama na ngai mama ezaki eso bongo yana likambo tokobomba nde tovandi bo nabombi nini emerode zila malembe mama le auti oloba nalandi mama très bien on dirait nzambe kakotelaki na motema abimisa makambo auti obimisa mama nga mpe naza mwana yo moni pasi aza nango nga mpe nayoka pasi wana ti tokóma na baniveau oyo tokomi nango lelo mpona merveille eza mabe na ye moko merveille akóma eti na baniveau akobwakela bato bambasu hey! koboma mobala bato misu merveille ya makedika makambo na biso eza ya solo mama soki eza lokuta tuna eza mwana nga nakovanda te po naomona azokontinue toujours na kodemere na lokuta ce n'est pas bien to naposa te tovanda abu tandis que yo obomba makambo na motema no jusqu'à quand oloba vérité po makambo nyonso ekoma malamu mama onga na yebiso wana eza vérité mponga kokobomba likambo te ovandi oza mokolo nakobomba likambo te eza vérité yango wana toluka mpo bamoyen nyonso tokende ti tosenga bato asala mabe pardon esimba nango kaka te siko toyeba te ye mokolo likambo azobomba makambo avanda boye elakisi nini ye merveille est ce que makambo aloba makambo asolo wana nayebi nyonso aloba wana bien merveille comprendre mama zina comprendre elo moko Merci grand maître Chamaoshi. Grand maître Chamaoshi. Ce qui n'a invoqué on ngonga oyo. Pona kwa ibiso makambo simbate. Comment ça fait-il? Nazalaki nanda ko Abdul. Tout ça l'invocation. Mais yo ça paraît traité. Tu es comme on est longa Jenny. A plus abimi kaka pa maté mais azo gangue la biso. Puis azo kane la biso. Krameto. Wasu na pouvoir te béni. Biloko po la kaka biso tisiko. Tozo zelo côté. Mais abiso ba sacrifice aux nyonso. Nyonso zwa. On a préféré natika na ngango
mpona omona eporte ndenge eloko te natika na izalate wabuya libala wana binoka minoko siko tosukiwa sujet nyongo kote susu twana sujet libala te oyo ozosola nazana ngai soko jeune wana escroc ya monene afatiko bare biso après yo sube na yo obala yo est-ce que ça sens mais nga ndima suma mwana te afati etilo simba te bo senza jia ko se binoni ono sala za administration nyonso oyo osala atozomona navi kosala bato mabe ndelekanga mingi mwana nasali bato ebele mabe nanyokoyima mitema bato mwa mwasi ya bato asalanga eloko te naza mbasi na bwakela ye mpona mobali nga futa na yenga mpe loo te nakendanga bomama mbala bato misu nakanisi eloka na ozala rese na bolingo yango me natikala nanga mpe kozala rese te mwana nasali mabenga ya na yo osaki on intérêt nini ya merveille osaki on intérêt mobali okana na bandi ya kolinga lekola mobali sote ete okomi nango suko oyebisa ayakata kotalanga te asala mpe lomo te mama natikaka nga mona famille oyo kanda moninga nakambaka nanga budimbi sitoki uzali mwana nakulemba una iloko te likambo mpe bandi isalama ata mpe moto akobokela biso ke ndenge ezali boye likambo ezali koleka awa na ndako ibongi jeni nde asala likambo oyo abokeli biso kuna na kati ya mbuka mamere mwana na yo merveille ndenge azali awa tala likambo ezali koleka boye likambo esalami boye izungi boye tozwi ata ibengeli moko te uzali mutima makasi izala yo izala ndeko na mpi jeni ata moko mpe abengi biso te mama lozongisa poto deja koma ekokauka mama yango na kati kauki nanu te bongo libandi kauki ndenge nini bazali kosalisa yoko nani kauki te mama na na pasi ya jeni de na bosanaki yango ozongisi nga so na pasi yango mama poni opasa ngolani asali yo lisusu nini mpo aboyika komemela yo mai jeni aza susu te bongo mpe jeni basalaka mpe bongo utiki moninga na mpasi yokei kutambula biyungana napekisa jeni likambo wana banda kala ndeko na yo akoma lukula kamaladi na yo azali kutiku na mpasi bitambula kufa natilakanga mokomo mama jeni aza suna bomoi te mini aza te jeni akufa mama jeni akota libala jeni azala susu te mama nanga mama tikalanga moko mama munu fili mama kasi tina ndani nadina mbinzo litamiso bwene boedie mbohenzo kwa tina ndani nadina mongangale tabobua taole eyemba kambi embo edinga kasi tina ndani nadina mbizolika miso bwene boedie mbohenzo kwa tina ndani nadina mongangale tabobua taole eyemba kambi embo edinga wani loko obomba te elonyango oyebi oeza onga na oluba eloko nini omoni osolana nani otie bivi na biso wapi arafati ona posa tokufa totikelo ndako yo moko
Ozo solo la yo moko ko fondi mutu monte na ndako mais ça te karma fa te ngana ça te yo moko na ndako ozo solo o sona nani. So ozo la vérité moko za caché ozo bomba ni biso tu taba ndeko na yo. Vérité. To boka yo te to ko loka solution pour na yo Arafat. Trop c'est trop to comprendre le souté. O comme solo la yo moko comme briller o comme je ne sais pas si on peut le bannir Arafat. La vérité c'est vérité. Mais là c'est quoi? C'est quoi nani? Yo lingini laisse bien. Tout ça ni pour nous vraiment. Marcelo. Moi comprendre ma mbele kanda ko. Na betela on t'a pas tu le kuta chef à tourisme. Abino makambo za niveau na hote. Yango mona na milo bilanga moko no mutu na ngeza sufu na ko tata scanner na abo. En fait tu as le kuta. Arafat uza lokuta biso tokuti ozo sola na mutu yo bi makambo o elekelo makambo elekelo Arafat to aba mikete o nyonso ozo sala toyebi yango. Pourquoi yo aîné de la famille ozo koka kozwa ki responsabilité noté le quoi chef. Je regrette beaucoup Arafat mais nous ozo saba ndekona basi yo kokende te biso de totikelo ndako pour moi, on confond des sons d'ako et ba mystique té. Nous tenons ma fandi au sur la dame nous tenons mon anaté et puis non il battait na. Mais bien sur ma fandi vient avec qui mais on a nous tenons fan de qui mais. Bien boy là ba charge mon gars niveau na. Ce qu'on nous tenons ezandi. Yende alubi na yo bungo ke. Akurana biloko wana te. Yi akomi mutu amankasi na kati biloko oyu mwana nanga yatikaki. Jene, izadi bon. Ngai nde mama mutu na tindi yo kende kuna kota na katanda kubuka yangu kana loko wana memila ngai au ngai mama mutu na tindi yo akubanga yete jene kota kuna na kati ya ndaku buka ndaku wana bimi sabi loko ya jeni ngai mama jeni mutu nasadi kutindo sadi kubanga nani mutu apekisa kiya bongu ye pasitedi na bangu mvungi na bangu wana asadi mvungi na ngai asa di pasiteli nanga ite kubanga iloku te ngai moko mama na ye makambo nyoso yo kubanga isidi nasadi na musenga na yo nadingi na mona pena biloku wana memilanga na ndako wisa di bilamba na ye basani na ye banjungu na ye balutu na ye kutikata mufinu kumoku te soki mpi basaka ni ngai moko mama na kuya mbala moko tina kati ndako na kukota ki ebuku ngana yebi asadi mpi bukilo na ngaite yangu wana asadi bukilo na ngaite po iloko yo kubanga uzadi kuvimbisa ye mutu soki yo bangi ngai moko nasadi kuya kaka lelo na mpukwa nasadi kuya kuna na ndakwa na kubuka yango na kumuka na kama tibiloko ye mwana nanga nazongi na ngai malam bakaka bongo ti problème ni nango de kakuna bantu musu bazadi kana mkido pona kusaka ni labatu nini bongo na oyu tusoli ni zadi nani ngana zadi kusula na foni bino makote zadi kuyuka te oso ana jene na yoki bia ozo so ana jene soki baboya bimisa biloka jeni akomi mutu ya makasi po ndingi zadi wana jeni azadi te na bumoyi akamati biloku nyoso ya jeni ikomi ya ye nanga kangi biloka jeni bungu nani disusa kubuya ye mubadi ya jeni abimi lukula mutu ya mankasi adubi iloku mokote kubima luntu ekubima te izada kifinu kuuya nzungu balambi la kae fufu mukula di bosu yango pi kubima te non mobala jenya komo sakana biso po lelonga na se na vandi na se soit disant na ye pasteur wana tonga merveille na telema sute to na zalaka biloko ana nyonso na baoloba mama yo ngondo bate banga bayeba ngai makambo osala ezala te yo mona mutu akufi bazwa bilo ne bakanga est-ce que ça a sens pasteur okoko esalwana na ndenge nini kanzakani sibazadi kubanga ye lukula ya lata kamvuela kipasiteli biso tukubanga ye mama babuno senga boteli malembe boza na maîtrise so boke na ngomba mbongo mabe oyebinde merveille azali se poko kena makambo malembe boza na pressé te ngamo pe esalinga bien te mais boza la kaka na maîtrise ezaka yo moko nzambe okela likolo na se lola ndimi ke vanité
vanité, tout est vanité. Moto nyonso koteliki na moto mokili akozala kimia te nzambe alola nakoma nyonso nga amoni te wapi mbongo malunga nga nazwi nzambe alola oyo nyonso asakima koyoka matoyi epai ya bato so nayokelaka ta docteur Mukuba John me nyonso nayoki te apekisaki nga mofrere nyonso euta epai ya nzambe nga nayokaki te Jenny ozala moko ya ngai Chamauchi. Soki pomala vile limumo na kabla suka. Mukuba John. Kwa sana lelo kana nimefuti ngai. Wewe bisanga ya jour. Nyoto dosa.